Okoma eh, ntina bacommentaire mukala Karine boye boye. Sikoyo ntango yo oyambi nga émission otuna nga masolo ya makambo ya Karine, sikoyo naloba makambo ya Shaka Kongo. Eh, neti ko Pamela Shekolo oyebi ye? Nayebi ye te. Ah, yo Pamela. Nayebi ye te. Nayebi ye te, nayebi ye te. Problème eza nini? Omoni na vie nde tovivaka boye, omoni toyebaka bato nde, omoni moto daso bobebani na ye ata asengi pardon, pasi wana ntango yo osali personnalité ya moto, bato tu batali yango na monde. Soki oyebisanga soki osengi nga pardon, pardon nono eza sans effet. Mon cœur se réjouit en toi, Éternel. Ma force a été relevée. Tout le plaisir est pour moi de vous informer. Je suis Barezi Baza, Exemple TV, votre chaîne d'actualité, votre chaîne de l'excellence. Barezi Baza, monsieur le journaliste, à chaque fois je vous dis abonnez-vous massivement. Exemple Télévision, chaîne de l'excellence. Merci beaucoup à toutes les personnes, merci beaucoup à tous les abonnés qui ne cessent jamais de maximiser le taux d'abonnement. Donc vraiment, je vous aime, je vous amoure. Merci à Jasmin qui est derrière la caméra, la prise de vue. Un grand merci à tout le partenaire officiel de cette émission, les Mamabi de Chiquito, Yannick Chamba Godson, qui est bel et bien le sponsor officiel de cette émission, Malik Arafat, Zoé Nzazi, le manager en direct de Kinshasa, mais c'est bon, merci à Jerry Zing à la merveille, Tangeri, Monica Makambo, bébé Seigneur, vous êtes tellement nombreux, Lina Foukiao, Nalela Binotro. Toujours, on a quand il y a l'actualité sur Internet, on n'a pas le choix, nous sommes obligés d'en parler. J'ai le grand plaisir, il y a double Rolex sur ce plateau, poto solo, non, pena marambango, yepe à charge, yepe, yepe, to panzara intégré pour babi, keba mikolo prison pour boyo kangisa bango, to romona nde bato baro tombora. Ce double Rolex, on a déjà d'accord, on a ça déjà entré nae. Double Rolex. Ouais, ouais, ouais. Papa, boni. Babi, Barezi, Barezi, exemple à suivre. Exemple TV. Exemple TV. Babi, chaîne no blague, tu sais, à tous aura visa, tu sais, au talikaka. Malama, aussi visa. Merci beaucoup, Barezi, Balobi, moi, la malamu, mutasala, musa, ne no senti que, atanga nchik, ezate que net, ba koni fuati, soki ba koni kwanga, ba nini, ba nini, malgré l'air moko boye neti kaka, hein, bo kokate, mais Barezi asala musa ne bien. Et puis, bah, abonné tout vraiment au balinga double Rolex, na que ba question eza ba réponse eza. Voilà, double Rolex to romona o batame belé otomboki o côté la côté la la baronne. Yo la Karine Mokondi ba na relation ni. Bon, wana za mutu na nga, ezaka nde tozalaka no tozalaka bien, ba bi faut koyebaka moninga malamu na ntango mpe ba problème eza, faut ko participer na ye esalaka bien. Yango moni ba émission tout temps ba yo yambanga, tant ba obeta masolo ya la baronne. Po mikolo komona ekomi l'immortel, tolongolaki déjà koma la baronne parce que ba la Karine Mokonzi akomi l'immortel. Eh, ya koma l'immortel po ba la baronne baza ebele. Donc ba force baza ebele yango tobeti mikolo komona l'immortel. Voilà. Ouais. Donc makambo yango yango wana. Voilà. Donc makambo yango yango wana double Rolex abi pena que la baronne pena kombo na ye désormais comme l'immortel. Je pense à toi mon papouche Julio Mwanamputu ya Higuette Kamazi. On dirait qu'il y a Montréal et Franklin Bissilou, Bissilou Franklin. Mais sinon, est-ce que ça m'a bien, tout ça bien qu'au côté de la Karine par rapport à un moment où il y a des fêtes sur ma maman, il y a choc, il y a problème où c'est passé. Bah, bah, te belé, oh, bah, au côté de la Karine, tout le monde est de Pamela Chekola, Tombo, qui Makasi, pour la situation, il y a l'équipe, il y a Marambo, il y a Bima qui a audio à Sida. Yvette Kalombo pas côté de Karine, mais oh, ça ne sert pas insulte. Yvette Aza lâche, Yvette Boye, pour Nani, à côté de Karine, Boye, Boye. Et surtout, bah, bino pe boko côté la Karine, boke ba boko kanga mamo banga prison. Nga na obanga nani? Nga azaka na ba général Kabidi Kabidi, na na ba, ba, ba général Kantutu Kalanda. Donc omoni l'air mo boye na pesi nani? Yvette Kalombo mbote parce que aza fille mo mutu esalaka bien et Oh, puis mais Pamela bien mutu ne C'est sala là, bien. c'est là ngam na oloba. Yo mutu Voilà. poser nga ba question. Voilà. Donc na pesi na mbote Yvette Kalombo, aza tantine moko vraiment natalaka ba émission na ye, asalaka ba émission na bien. Tango a défendre Karine Mokonzi parce que ayebi que Karine Mokonzi ye nde mutu ana makambo, ye mutu ana actualité, ye mutu ana page, ye mutu ana makambo. Donc eza nango te que so mutu a défendre mutu moko boye salu passe. Ozo comprendre donc a défendre parce que a lobby selon ye. Ya neti nga pe so ya minga na émission nango tuni nga makambo ya double Rolex na ko loba selon nga. Mais o makambo neti olobi ba prison, ba prison ni. Okota mutu prison so ba fingi yo. Ou bien mutu mwa manque yo, mais tant mutu ayekoloba vérité ta mosusu na plateau, eza okotisa mutu prison na sens nini? Donc yango leta yango ekomi kaka bovandi kaka boye, mutu kaka boye mbala moko vague vague. Yaya, totalaka mpe nano makambo yango te. Bakotisa mutu prison so nga nafingi yo, neti oyambi nga na émission no Baresi boye, nafingi ta mosusu, bon, Elvis, Elvis mama na yo ou bien imbécile na yo, wana ekomi infraction. Mais ntango yo otuni Rolex, mais oyebi mutu boye, naobi nayebi ye te, po ya na bafille misusu baozwa bapalpite, bakomi obenganga na batelefone: "Rolex, nakokangisa yo, Rolex, yo tokolakisa." Okolakisa nga na nini? Ntango oleyambi nga na émission, kotuna nga neti oyebi exemple Rémi, nabi Rémi nayebi ye te, est ce que eza problème? Donc nga naza obligé fo nayebaka bato tu? Donc ya na sens te. Donc Rolex alobaka selon ye oyo makambo ayebi. So otuni nga question moko boye, nayebi na nga te. Nde olobi Ivete Kalombo, nga mpe nalandaki émission na tia défendre, alobi ne bien, abike Karine Mokonzi la baronne. Donc yo vuma, donc selon ye eza ye. Siko neti siko ndenge alobi makambo ya Karine Mokonzi, akumise. Donc ye mpe so Karine Mokonzi atindelaki mbo. Donc omoni Congo, totika nde nayeba te Bacongolais soki eza manque ya mpiaka to complexe to nzala na ocomprendre ti. Donc so moto aleki na émission, batuni ye baquestion sur motu, soki arépondre, akomi mokala neti ngai. Ekoma donc telefone na ngai kutu nakoma koboya koyamba bapele, ekoma e ntina bacommentaire mokala Karine boye boye. Siko ntango yo oyambi nga émission, otuna nga masolo ya makambo ya Karine, siko naloba makambo ya Chaka Congo? Neti ko Pamela Shekolo, oyebi ye? Nayebi ye te. Ah, yo Pamela? Nayebi ye te, nayebi ye te, nayebi ye te. Ah, double Rolex. Oh, mais na franchement Tata basuccès na ndenge akini. Nayebi ye te. Ngai mpena bato ebele nayebaka te, namonaka na batv, mais nayebaka te. Boyo bafini no oyebaka na basuccès na ndenge ya internet oyo otangela biso ata mwa 4? Bafille oyo nayebi ke baa na succès na internet, ah, nayebi nani, fille moko boye, nani nani, Fani, hein? Babengani na Fani, petite sœur moko boye, Fani, Fani, Fani mpe asalaka na succès ti asalaka mpe bémission internet, azalaka na succès. Fani asalaka mpe bémission ne bien. Olingi natanga su, natanga su nani nani lisusu? Ah, bafille internet yango vraiment. Voilà, l'état yo raisonnaka. Un grand merci na Malolo, Loris la Congolaise. Un grand merci encore une fois de plus na Franklin Bissilou, Succès Kassongo. Et à tous les abonnés, aux gens besoin parce que publicité, marketing, il y a boutique et tout consort. Nous avons besoin de la médiatiser. Mon numéro est affiché au bas de vos écrans. Appelez-moi, tu recevras bien. Mais sinon, double Rolex, tout le monde a marambo, tout, moto a créé, qui va flammo, nous sommes comme l'équipe nationale et Panzana et tout et tout. Ezalaki ya Mimi oyo biso to toyebaki ke aza ndeko ya Karine, or aza ndeko na ye te. Tomoni na bémission na bavoice na ye, alobi ke o non, Karine alimbisa kaka, boma moto makambo wana eleka, ye aza mwasi ya libala boyeboye. Okoloba nini? Bon, nakoloba eloko moko boye na vie. Omoni bato ntango basalaka bacommentaire, ntango biso tolobaka, ntango boyamba biso na bémission, bato misusu bazwaka na ndenge moko. Ntango yo olobi ke ye asali bavoice, asengi Karine pardon, alimbisaka mwasi alibala, olobi yo moto olobi. Yango nalobi ke ngai sikoyo etake Rolex, natala na ngai na yango te, nakoconfirme yango te. Problème eza nini? Omoni na vie nde tovivre boye, omoni toyebaka bato nde omoni motu da so bobebani na ye, ata asengi pardon, pasi wana. Ntango yo osali personnalité ya motu, bato tu batali yango na monde. Soki oyebisanga so osenga pardon, pardon nono eza sans effet. Donc so moto omoni ata wazeko alobango te, so omoni motu bakabwana na motu, asengi motu pardon, donc keba, bosanaka eloko. Ntango kutu kombo afi yango so ye neti Afilora, Afilora mpe asala mosala bien, akenda ne mpe poto, azalaka mpe na équipe nationale. Donc omoni neti bafille lokwa bafilora wana, donc basali misala na bango, asali mosala ne bien, abose papapa, lelo mpe Nzambe apamboli na mikili. Donc donc Afilora tondo sola mpe bien. Donc yango nalobi, bapardon misusu fo tokeba, bapardon misusu mona moto asengi pardon, mais keba. Ngai sikoyo la baronne na opesi conseil kaka. La baronne, esalaka nga mpasi. Karine, faut changer comportement, il faut ozala mayele. Ngai oyo na préféré aluka nde bacamarade ya sika. Omoni neti babiso barolex, tokóma na bacamarade ya sika. So otuni ngai neti o jeune moko boya kala, tokóma na baremi ta barelation ya sika, mpo neti Remi aza ne patron, asalisa no bafilme na ye, atravaille ne mpe na site ya monene bainternational TV. Aza jaloux nanga nini? Bamasa na lokwa bapatrik Mulele, donc ocomprendre bajoel Kif Kufle, donc garçon de disque. Donc baza na barelation bino ezaka bongo. Siko bino moko siko bokomo comprendre ke bamaloba oyo biso toloba ale mona batv, bokaza neti kaka toloba Rolex kaka kotela Karine te. Toza bato ya mayele, totalaka. Ntango toza na barelation ya bien na olinga, nazala nanga na relation ya bien na motu, mpo nga na évita nanga problème. Yango omoni ke makambo ya bainternet oyo ekomi bato ebele bakocomprendre, mais plus tard bokopesa biso baraison. Voilà conseil opesi mpenza particulièrement ye moko la baronne. Napesi ye conseil, fo azala mayele, fo aluka nde bacamarade ya sika. Bango nyonso akala wana. Fo abwaka bango, parce que biso tu nde toza boye mpo lelo tokóma mpe boye. Tokimaka mpe bato oyo ya mabe, parce que omoni bato oyo yango naoloba te. Omoni bino boyo, ntango bootanga bakombo, nga natanga na bakombo bato wana kutu te. Ozo comprendre? Yango naopesaka, yango mpe naoloba noti, yango naobi ke il faut akima bato ya kala, azala na bato ne ya sika. Neti mikolo baza na Mamuke Luzolo na Paris, sœur na nga Mamuke Luzolo na Paris wana mpena, bato baza na Karine Mokonzi na minute. Mamuke Luzolo na Paris, en tout cas félicitations. Est-ce que baproblème eza? Komoni motu oyo déjà oleke Baresi, eneti yo Baresi déjà oza na kombo ti balingako na poto, oza na kombo. Mais soki ozwa journaliste moko babandi ta mosusu lelo lelo, awata lobo survêt ya kitoko po awata pala Baresi bo epala evanda, awata double Rolex, omona te. Sikoke jalousie ekozala yango. Omoni, il faut kokima bato to bampiaka et puis jalousie, motema mabe. Tala bapoison, surtout bapoison. Donc mikolo ekomi kaka keba kolela bandako ya bato, po yoyebi nde bato bao. Ça. Voilà, tokende biso maleme na na kochite. Mais sinon otravaille mpe na Pacho RFI. Tomoni Pacho RFI akasuna Gile te, tomoni azongi. Bon, omoni nga sikoyo biloko yango toloba yango ntango yo otuninga bongo, ntango koloba oyo Rolex alobaki. Bon, yango nalobi eloko moko boye: keba yango ma moto oloba mikolo ti keba. Motu moko soki alongwaki, azongi, donc abosanaki eloko. Ozo comprendre? Héritier Watanabe, Héritier Watanabe azalaka ne play, aza leader moko boye, aza ne play na ndima. Héritier aza na motema moko boye ya play. Héritier alimbisaka, mais Héritier alingaka kosoba te. Ozo comprendre? Conseil na opesa na ndeko na nga wana, mpo bato ebele babengibenga, baleli otakaki to te. Nga natakaka ye te, aza jeune. Namoni mpe bato baopesanga baremarque ne babi mikolo achange, eza boulot na ye. So ake pa Héritier, Héritier aza ndeko ne, eza yango problème te. Mais ayeba ke il faut nde akitisaka esprit po lelo babusole oyo bake bapoto, tomoni mpe bafali babusole bake bapoto. Mais aza ndeko, afali, azali na patience. Mais lelo efuti, ake poto. Donc vi bazala na bango pressé te. Nga abanga te, eza na bamasa mosusu tomona bango mpe na banzela ti omona maso boya na car na ye, maso aza na jeep. Siko nga na oza paniqué po ani? Parce bato ebele nde, surtout mosala oyo toza nango, bato ebele nde baza pressé ya omona bato ebele bazotuta. Mais so akende mpe Héritier, Héritier eza mabe te, mpo baza bandeko na Héritier, eza no problème te. Mpona bamission oyo nyonso bauta koluka Wata, okoyebisa bango nini? Po tozomona kaka bamakambo ekokima o bango bakosala succès te, mpo tomona balemarki ezala mais epanzana, mais bango mpe bakie en masse. Okoyebisa bango nini toke bamusicien? Ouais, nga nakopesa conseil mo nga sikoyo, moto apesa nga na souci na orchestre wana eza Ambulance. Parce que Ambulance aza jeune moko boye, nakutana ne mpe trop, nakenda mpe ntina palin na ye, nalingaki fort. Donc eza na ndenge ya sentiment te, aza na batalent. Mais kolongwa epa bahéritier nde balongwa brusque eza mabe. Mpo ya nini? Omoni, kozala leader babotamaka nango. Ozo comprendre? Bahéritier Wata baadea na baexpérience. Lelo bino boki osala orchestre, tomona autu mingimingi bamusicien balongwa na poto. Moi musicien alongwe na poto, ntango mosu akosala orchestre, mais yo olongwe na keni yaya, yo oyebi mpasi akeni moko ndenge ezalaka mpena. Yo kolongwa na keni, toza na baorchestre combien oyo eza na kini oyo lelo ke barepeta ata mosusu 1000 francs, moto akotaka te. Tolobaka pene pene, eza na bato sikoyo bakosaka bango elongo sala mouvement, mais lobi nango yaya mpona Maison Mère déjà tomona baambulance balongwa ya na maison, balongwe baanaclé, balongwe na Maison Mère, bake pe Héritier. Lelo sikoyo Héritier aza mabe, basali soki ete nde basala orchestre ete kosimba bongo. Soki lobi esimbi te, ntango bolinga bozonga so epai Héritier, po bino bango moko tomona na interview bazoloba oyo Héritier aza impoli, Héritier boye, Héritier manka biso, agangela. Kolobi nango so ntango okende so epai Héritier, omoni teke yo moko sikoyo kozanga place to omona soki oluka orchestre araja kula. Donc Héritier aza na impoli te, eza problème ke biso moko mpo toyeba. Bon, raja kula déjà orchestre ekufa, so okende okota wana mpona Maison Mère, yoyebi kaka badebi mpona na zamba so bamoni yo boye, keba, bafourmi babetaka fort. Donc nga souci nanga vraiment epesaka nga mpasi, Ambulance balipa alonga balazala ye nyonso azwa na ozokopa, aza na batalent na ye. Mais motu moto aza na ville, toyebi te so na aza nsima na bango, mais toyebi ke avec Nzambe bapo bango. Voilà, double Rolex, donc na biso maleme na na rochite. Mais sinon un mot par rapport ya Werrason, ndenge ba invalidé sa cour constitutionnelle, wana basala musique. Bon, yango naoloba, naoloba sikoyo, omoni, omoni kuna makambo ya politique te. Tant que mopanzi ndenge Werrason azalaki musicien, bapolitique ne peut-être na musique bandomona ke ah, tobiaki biso tolingaka Wera, naya kokota na politique mo asa su musique eza te. Mais tomoni bainvalide lisusu vi alekaki, mais neti aza so invalide. Mais namoni mpe bato ebele bainvalide bango, tomoni banani ba. Baza ebele bana type tomoni ba Jean Goubal bavalide bango, tomoni ba Daniel Safu bazongisi, mais tomoni baweka. Donc eza problème nini? Omoni, politique eza na makambo nango, ozo comprendre? Politique ya lokwa musique te. Donc ti bainvalide wana, bon, eza kaka bamakambo mosusu, eza bamakambo mpa kati eza wana, ozo comprendre? Toza na Kini, donc Kini ezaka mboka Kini. Nayebi ke ya nyama ya Wera Nsoni, ya aza leader, ya betaka nono ndule, ozo comprendre? Puis Wera aza na balare ne déjà, abeta nde kaka musique, po biso toyebeli Wera na musique, ozo comprendre? Bapolitique wana, ta mosu ayaki mpe na babulu mpe te, ta mosusu apesa baidée. Mais lelo mboka na biso, kosala politique, kozala mutu akati, ozo comprendre? Po politique eza blague te, politique eza te lokwa musique. Donc nayebi ke kota aza wana, esali ye mpasi, mais courage ebele, abeta nde ndule, po biso toyebeli. Mbala nsima 2023 mpe bato bapostule na 2023, ta mosusu oyeba. Voilà, Double Rolex, c'était un grand plaisir de retarder. On a fait moi, je pas, et puis c'était des Ouais, merci beaucoup. Tant que chaîne vraiment pour parce que quelques match atalaki yango mpe taka petit frère na bon frère Gilles, ntango batali yango mpe na bani babe totalaka émission na bani. En tout cas, vraiment, baresinga biso babeti vraiment wana kati basala sans polémique, bane mpe kuna babiso nde bato nde balinga bakomisa biso mutakani. Babiso lelo tokoma kobango kokende na zamba boye, babeti yo, oke pa Fabrigas boye, babeti yo. So bato kaka mokili balingaka biso te, toyebisaka tosala yango mpe tokoma na bakwela biso, tokoma kobanga na biso ndenge okweno na résidence otano makambo eleki. Merci beaucoup, vraiment, émission c'est bon. Et puis chaîne vraiment exemple à suivre, bato bosabonner, parce que naomona mpenza ke chaîne eza na vitesse ya danger. Mare naoki ke bajalousie ekomi so mpe ndenge nini, bakote misu bakomoyina o bani, mais biso toza wana, tokotya opoa, parce que oza motu na biso mabele, oza mapoi. Bosabonner ebele awa. Masa na nga Joel Coupe, nabosani komona foto ya solo. Masa na nga Fredi Balona, mwana Afrique du Sud, bino boyo baba na Afrique du Sud bakabaka te, mais Fredi Balona azalaka na Afrique du Sud na osanti. Et puis koko maleka na Ngola prêtre, et puis ya Wili Musheni, code ya mboka mpe nanga kala mingi wana ti totalaki daya bilongi na bino to bachroniqueur oyo bozoboya bien, mais tokomona bino na macampagne ponga mona osi malite. Donc oyebende na biso yo, arrête, mais mpe ye azalaka bien eve Baresi aoloba. Mais bajournaliste wana, basi wana oyo tosala daya liste, baza 6, tomona bino epasi so mone na macampagne. Général Kabidi Kabidi aokanga. Merci beaucoup. Et puis numéro de contact na eza plus 243 89 680 67 62, plus 243 89 680 67 62. Bobenga mo baremarque, bacommentaire esalaka. Et puis nabotani te, grand grand trésor babi monter oyo aleki bamonter. Elvis Yamfu, chroniqueur ya solo. Voilà. Merci beaucoup, c'était la Double Rolex. C'est par ici que nous mettons un point final. Abonnez-vous sur Exemple TV. Donc, on a là, trop, donc je vous amour. Mon numéro est affiché au bas de vos écrans. Clin d'œil spécial à Joanna Nataka, Seka Songo, Monica Makambo Fidélis, Maman Brian, Nina Pouya, Maman Braston, Bébé Seigneur, Maman Kenaya, et puis Primaya. Je vous dis un grand merci. Abonnez-vous massivement. Mon cœur se réjouit en toi, Éternel. Ma force a été relevée par tes bienfaits, ô Jésus.